Louange et remerciement au Seigneur. Lokumu mpe masanzoli na Nkolo mpo na lokumu ya nkombo na ye. Biso tozali kofungola mitema na biso mpe mitema minoko na biso na ntina ete tokoka kokumisa ye mpe kotonda ye. Liboso ya kosala yango, ngai nalingi natanga mwa makomi moke na mokanda na Esaïe chapitre 48 na partir ya verset 12. Esaïe 48 à partir. Écoute-moi, pardon, Jacob. Yawe alobi, ekolo ya Yakobo, Israel oyo napona, yoka, ngai nazali Nzambe se moko, moto ya liboso mpe ya suka. Ezali ngai moko moto napika mabele mpe natinda likolo. Soki nabengi yango, ekoya mbangu liboso na ngai. Bino nyonso bosangana mpe boyoka. Moto oyo nalingi, ye moto akokokisa mikano na ngai. Mpo na Babilone mpe mpo na bato na yango, nani na kati yango banzambe ayebisaki likambo yango? Ata moko te. Bobele ngai moto nayebisi yango, kutu nabengi moto yango mpe nalobi na ye aya. Makambo oyo ye akosala ekosimba. Bopusana penepene na ngai mpe boyoka makambo oyo. Banda ebandeli nazali koloba na kobombama te, mpe nazali wana. Banda makambo yango ebandaki, sikoyo ezali Nkolo Yawe moto atindi ngai. Ainsi a parlé le Seigneur, ton Rédempteur, le Saint d'Israël. C'est moi, le Seigneur, ton Dieu, qui t'enseigne à faire Yawe Nzambe ya bosantu ya Israele, ye nde azali kolakisa yo oyo ezali sembo mpo na yo, mpe azali kosunga yo, mpe azali kolakisa yo nzela nini yo okolanda. Ah, soki bolandaka mitindo na ngai, mbele bolamu elingaki kokitela bino lokola mai ya ebale, mbele kobika elingaki koyela bino lokola mbonge ya ebale monene. Bato ya ekolo na yo balingaki kozala ebele lokola zelo na pembe ya ebale monene, mbele nkombo na bino elingaki kobunga ata mokolo moko te. Ti awa ezali liloba moko malamu ya Nkolo. Nandimi ete na ntango biso ezali kaka kotanga liloba te oyo epesamelaki na Jacob to na Israel, kasi biso ezali kotanga liloba mpe biso tolingi tokoka koyeba eloko nini Nkolo alingaki koloba na libota na ye, mpe eloko nini ye alingi kolobela biso na ntango oyo ye aza na posa na yango aloba. Biso tozali kozongisela ye matondi mpo neti ye alobaki, aza mpe azali koloba lisusu lelo oyo. Mpo na biso tozali kobika na ntango oyo na suka, oyo ntango ezali esengi bokebi mingi. Ye alobi na kobombama te, kasi liloba na ye mpe ezali koganga lisusu na ntango na biso na mokili mobimba. Mpe biso toyebi ete oyo ye alaki ya kokokisa yango, mpe na ntango na pokwa ye akokamba biso na nzela ya nguya ya Molimo Mosanto na ye. Tika ete apambola biso na bozwi na ye eleki nyonso. Totelema mpe mpo na kosenga mapamboli. Tata biso ozali yo likolo, tozali kozongisa matondi na motema no biso mobimba na ntina ete tosangani awa mpe tozoyoka oyo oyebisi biso, oza na posa ya kolobela biso. Yo ozali toujours na likambo ya koyebisa libota na yo, mpe biso tozali na esengo koyeba ete na ntango na biso yo okangi monoko te, kasi yo ozali koloba na biso na nzela liloba no na nguya, mpe mpo na liloba na yo ezali solo mpe ezali kowumela seko na seko. Oyo elobaki na ntango na kala, yango ezali kokokisama ti lelo oyo, mpe tozali komona kokokisama ya liloba na yo mpe ya bilaka na yo, na ndenge ete yo okokisi makambo oyo ezalaki olobaki lobi, mpe sasa ipi yo ozali komonisa biso, kofungola mayele na biso toyeba makambo oyo ya lelo oyo. Biso tozali na esengo koyeba ete tozali kati na mosala oyo ozali kosala na ntango oyo, misala no minene. Biso tozali baoyo ya yo, bampate ya elonga na yo. Longola kati na biso oyo nyonso ekoki kotelema liboso na yo te. Nkolo, na bomoi na biso, na makanisi na nyonso oyo ezali kati na biso, oyo nyonso ezali ya yo kouta epai na yo te, kouta bokonzi na yo, Nkolo, longola yango mpe pesa biso matoi oyo ekoki. Pesa biso, Nkolo, miso tokoka komona oyo yo olingi biso tomona, toyoka. Pambola biso, pambola ndeko na biso oyo yo ozali kosalela, mpe pambola libota no mobimba bisika nyonso bazali na mokili, bisika nyonso. Baoyo oyo babwakisami, Nkolo, o Nkolo, baoyo bamonani bazangi ntina, bato bamoni, kasi Nkolo, yo sunga bango, pambola bango, Nkolo, mpe pesa bango makasi. Pesa biso, Nkolo, makasi, sunga biso, Nkolo, ti ntango mikolo ekokoka. Topamboli monene na yo, amen. Tokoki kofanda. Lokumu mpe masanzoli ezonge na Nkolo na biso. Tala, tozali susu na katikati na esika oyo tosanganaka. Oyo ezali ntango mosusu na miso na bato eloko ezomonana pamba, ma ezali awa nde pa biso sakana. Mpona ata tozali na esika oyo ezali na monene te na miso na bato, biso tozali kosangana awa. Kona yenga ngai nazalaki na Zurich, mpe ngai nakomaki kuna, natali après mbula moko, vraiment epai na bango ya kosangana, bango kosangana, bango babongisi yango kitoko mpe ekomi esika moko kitoko, bato bakoki kosepela. Mpe kuna yo okozala koyoka tozali vraiment na malamu. Kasi bato bayaki na lisanga, bango basepelaki mingi mpo bayebimonaki ete solo liloba na Nzambe epesamelaki na esika wana. Kozala na esika oyo ya kitoko ezali na ntina moko te soki Nzambe azali kosolola na bino te, to bino bokoka mpe kosolola na Nzambe te, mpe bokoka kozala na elikya nyonso na makambo nyonso oyo na bomoi oyo. Biso toyebi ete Nzambe na biso akomema makambo nyonso na ndenge oyo ekoki. Na mokolo na poso, biso tozalaki na mariage moko malamu kuna na zingazinga ya mai oyo na Borne, mpe ngai na mitunaki ete biso tolingaki tosala ndenge nini na makambo ngai namonaki kuna. Bandeko na ngai, soki biso tozalaki na situation ya lolenge oyo biso tomonaki wana, oyo mobateli mpate ya lingomba wana na position batiaki ye, ezalaki lingomba moko monene ya bamethodiste, mpe pa mokambi na bango azali na bampaka, mpe motu oyo alingaki kobala, bango basepelaki ete ndeko Frank nde aya kopambola libala na bango. Mpe nkolo lisanga azalaki wana, bato bazalaki ata 200 bazalaki wana. Mpe ngai moko nakanisaki, nalobi ete ngai nalingaki nasala ndenge nini soki ezalaki lingomba na ngai? Kasi Nzambe apesaka toujours, asalaka toujours ngolu. Na ntina na yango nde ye azali komema biso na banzela ezali minene mpona tokoka kososola moto na moto na ndenge nini azali kobika, mpe tozala bato tozali komidondwa te, kasi biso tomikitisa mpona kosalisa baninga. Kasi sange kolo lingomba oyo, ye asepelaki na ngai mpe apesi ngai mbote na ndenge moko ekoki, mpe alobi ete tika ete Nzambe apambola bato bazali kobala na nzela ya ministère na yo. Mpe liloba oyo etutanaki vraiment na mitema ya bato. Oyo elenge oyo azalaki kobala, ye aya kaka mbala mibale na réunion ya Zurich. Mpe liloba esimbaki ye makasi, ye abukanaki katikati na ye, mpe ye abimaki na lingomba oyo na Metodiste. Kasi ye asengi mokengeli kameyeme ya lingomba wana na ntina ete libala na ye ezala na katikati na lingomba oyo ye abimaki. Mpe mokengeli wana aboyaki te, alobi iyo. Moto na moto akoki kososola ete ngai nalingi nasala ndenge nini. Yango mpe elakisi biso makambo ebeye, eteli biso ete Nzambe alingi ete tokoka kozala baoyo tozali komikitisa mpe mawa na makambo nyonso. Na nzela na yango biso mpe tokoki kolonga bamisusu. Na nzela na yango nde biso tokoki kokoma lipamboli mpo na bamisusu soki biso tokomitia na esika na bango. Mpe biso soki tozali kosala, tomikitisa vraiment, tokomi moke mpe totiki bolingo na Nzambe ekoka komata likolo. Na ntina na yango Nzambe ebongi ete apesa biso mapamboli na ye. Boyebi ete ndeko Branham ye batunaki ye oyo ezalaki secret na ye ya miracle azalaki kosala. Abi te eza makambo na nguya te, kasi nyonso ezali kokomela parce que ngai nazali bolingo na Nzambe ezali kati na ngai. Kati na bolingo na Nzambe nyonso tu ekosila. Oyo azali na bolingo ya Nzambe, ye mpe akosala makambo ebele. Mpe oyo azali na liloba na Nzambe, ye azali kowumela seko na seko, mpo liloba na Nzambe ebikaka seko na seko, mpe okoki kokabola yango te. Lokola ete basakoli ya kala bazali kobenga bango banzambe, mpona ete liloba na Nzambe epesamelaki bango, mpe bango bazwaki oyo liloba oyo na ewuti na Nzambe, mpe bango batiaki na position ya Nzambe na ntango bazalaki na se. Mpe liloba elobi ete baoyo na nzela oyo liloba epesameli bango bazali na banzambe, Jean 6:45. Bakomi banzambe na nzela na Nzambe, na nzela ya liloba ya Nzambe. Soki liloba na Nzambe ezali kowumela seko na seko, wana baoyo bayambi yango, bango mpe bazali kobika na liloba seko na seko, mpona ete liloba etiamaki katikati na elimo na bango lokola momboto ewuti na Nzambe. Mpe momboto na momboto ekobotama kokokama na lolenge na yango. Kotalelaka mokanda na Genèse, momboto na Nzambe ekobota kaka oyo ezali Nzambe, ekobota eloko mosusu te, ekoki kosalama ndenge mosusu te. Na ntina na yango bato bazali kososola te liloba oyo na Psaume 45, mpe eteyami lisusu na Hebreu na chapitre 1 verset 9. Nkolo, Psaume 45 verset 8, Nzambe atondani nyonso na bokonzi na ye, kowuta na Nzambe ekozongaka na Nzambe. Na ntina na yango Yesu Kristo azalaki Nzambe oyo amonisamaki na nsuni. Biso tozali bana mibali na Nzambe mpe na basi na Nzambe. Balingami, mwango na Nzambe yango eleki monene na lolenge ke biso tokoki kososola yango te. Nzambe ye abongisaki eloko moko ya motuya liboso te mokili ebanda. Ye azali kokokisa bamwango na ye. Soki mokolo mosusu tokoki kotala mokolo mosusu na nsima, nayebi te soki yango ekozala ndenge wana. Soki biso tozali likolo, tozali kotala makambo tomonaki na tobikaki awa, nayebi te soki yango ekosalama ndenge wana, me wana ndenge nazali kokanisa. Me eloko moko na libela na libela kuna, biso tokozala na Nzambe lokola bana mibali mpe bana basi na Nzambe, mpona ete Yesu Kristo atanke mwana na Nzambe, ye amonisamaki awa na nsoni, mpe biso tobotami bato na sika, mpe biso tobotami na ndenge ya liloba moko wana mpo na elikya oyo ezali na bomoi. Oyo ezali lilakisi te, me ezali eloko oyo biso tozali kobika, oyo biso tozali kobika na bomoi na biso, oyo ekomi eteni ya bomoi na biso. Yango nde likandeli esika ezali na bokeseni. Soki ezali malakisi wana, bato bakoki kodiscuter yango, mais soki ezali oyo yo obiki, yo opesa Nzambe matondi mpe oloba aleluya. Oyo azali kodiscuter, ye abiki te, kasi oyo asali expérience, abiki makambo wana, motu moko akoki kotelemela ye te, po ye abiki makambo wana solo. Makambo ezali nango ya pete, mais biso moko tozali kocompliquer yango. Kai ngai naza na moto, nalingi te bakoka kokumisaka ngai te, lokola ndeko Branham azali koloba ete ebongi ete okumisa motu ntango awa azali na se oyo, ke bakoka komemelaka yo bacouronne minene wana ntango yo oza te. Bato bakufa kala, bazali kopesaka bango batombo ya kitoko, mais wana basi bakufi. Kasi kuna na Zurich, ntango nazalaki na, namona bato ebele ndenge wana te liboso bakóma ete liboso ete lingomba ekobanda. Ngai nazalaki vraiment na ntango, kasi tokóma, ngai nakomaki boye, bato bakomaki ebele, bazoloba: "Ndeko Frank, biso oza kosepela komona yo katikati na biso mpo oyo ozali na santé malamu." Baloba oyo ezalaki kosala ngai kitoko mingi, eloko lokola soki bombe moko ezalaki na motema na ngai. Boyebi ete oyo ezali nini? Kozala mokambi. Bato nyonso tu, moyini azali kotia canon na ye wana, ennemi aza kotalela yo mokambi. Toza na batango oyo babombe ya makasi ezali ete babwaki kaka, babouger kaka bouton moko, mbala moko ekotuta yo. Mais ngai nasepelaki mingi komona ete bato oyo basepeli na ngai, mpe nandimi ete mwa na ntango moke esika kosangana etondaki, mpe kutu place ya kovanda ezalaki te. Mpe ngai nasepelaki mingi mpona ete Nzambe apamboli biso. Nandimi ete mokolo moko masasi ya bato ekosila wana. Sikoyo bandimi bakomona ete ezali na ntina moko te omimonisaka pambapamba, tokoka kotelemaka moko likolo na bamisusu, kasi biso nyonso tozala na bomoko mpe tokoka kosalela kaka Nkolo na bosembo nyonso, mpe biso tokoka kosala oyo biso tokoki kosala. Biso toyoki liloba na ye, mpe yango ezali kotuta biso na ntango nyonso. Nkolo azali koloba na biso ntango nyonso. Mpe ntango totangi liloba oyo, ngai nakanisaki na Psaume 45 na verset 45 wana, kotala ete Nkolo ye moko akomema na elonga mosala na ye. Mpe likanisi elobi ete bino nyonso bozala esika moko, mais mpo na boyoka, mpo na bosangani ndenge bosangani, bino boyoka, mpo nete Nzambe alobaki yango déjà na ebandeli, mpe ye akozali kokokisa mokano na ye kati na lingomba na ye. Kasi alobi ete mpo na Babilone mpe aza kokokisa yango, mpo na Israele mpe aza kokokisa. Eloko moko te ekozanga soki oyo Nzambe akokisi yango te. Amen. Mpe ekomami awa na Esaïe 42 na verset 16: "Bino bopusana awa mpe boyoka. Ngai nalobi na kobombama te wuta ebandeli te, wuta na ntango ya kala nyonso wana, ntango ezali koleka, ngai nazalaki wana. Kasi sasaipi Nkolo Nzambe atindi ngai na Molimo na ye." Oui, il doit en être ainsi. Ya solo, ebongi ezala nde ndenge wana. Moto nyonso oyo Nzambe atindi na liloba na Nzambe, ebongi ete Molimo na Nzambe mpe elandana na ye. Molimo na Nzambe ezala kati likolo na ye, lokola yango ekomami na ntina ya Nkolo na biso na Esaïe 65 na verset 15: "Molimo na Nzambe ezali likolo na ngai, na ntina na ngo ye akokaki koteya liloba na nzela ya bapauvre, mpe kokangola baoyo bakangamaki, mpe kotika baoyo bango bakende libre." Esaïe 61 na Esaïe 48 verset 17. Yango nde Nkolo alobi, mosikoli na yo, mokonzi na Israele: "Ngai Nzambe na yo, ngai nde nazali kolakisa yo okoka kosala oyo ezali malamu mpo na lobiko na yo." Mpe oyo azali komema yo, kolakisa yo nzela oyo okotambola. Tika ete yango ezala lolenge wana. Nandimi ete tokoki kotika kosalaka bakomantere nyonso, kasi soki oyo tozali kotanga ekokisami na kati na biso, ebongi ete Nzambe azala kati na biso, ye moko ateya biso mpe alakisa biso nzela mpe alakisa biso oyo ezali na bosenga mpo na bomoi na biso mpe alakisa biso nzela nini oyo biso tokolanda. Kasi biso tokoka kopona te, tokoka kotalatala te. Ngai nalobi ete moko na biso te aponaki epai nini ye abotama to abotama lolenge nini te, kasi Nzambe nde moto atiaki biso katikati na mokili oyo, mpe tozali na bomoi na biso. Mpe mokolo mosusu biso tokotika mokili oyo. Oyo ezali na motuya makasi ezali ete Nzambe akoka kozwa oyo ezali mpo na droit na ye na bomoi na biso. Na Psaume 45 ekomami ete, wana kouta na verset 3: Tu es wie sonst kein Mensch auf Erden. Anmut tu es ausgegossen. Yo ozali kitoko mingi lokola motu moko nanu bamona te na mokili, mpe na monoko na yo kongenga ezali. Na ntina yango Nzambe apamboli yo mpo na nyonso. Na verse 4: Bongisa mopanga na yo mpe bibundeli na yo ezala na yo, mpe ngolu ezala na yo. Tambola mpona ete oza molongi na ntina na seko, mpona ete mobateli ya kobatelama ya solo mpe loboko na yo ekoka komonisa misala oyo ekoki minene. Na verset 6: Baflèche na yo yango ezali vraiment kozwa esika ekei, mpe yango ezali kotuta mitema ya baenemi ya mokonzi. Bokonzi na yo ezali bokonzi na oyo ezali koumela seko na seko, mpe linginda na yo ya bokonzi ezali lingenda oyo ya bosembo. Yo olingi solo mpe yo ozali kobwakisa oyo ezali kanda. Na verse 8: O Nkolo, ntina na yango Nzambe na yo apamboli yo na mafuta oyo na eseka na esengo lokola moto nano apambolama te. Malasi kitoko nyonso wana ezali kotiama na yo, mpe banzenze ezali kosepela na katikati na ndako ya malamu. Bana na bino ya basi bazali baoyo malamu, mpe mwasi na yo ya mwasi ya mokonzi ye alatisami na bilamba ya talu na loboko na ya mobali. Tokoki komona ndenge nini Molimo na Nzambe ekambaki bato oyo, mpe ndenge nini na ntina ya lisakoli yango nyonso to etiamaki na esika. Mpe sasaipi tozali komona yango ntango tokotanga kondima na kala mpe na sika na Ebre chapitre 1. Ya solo ezali kaka ndenge moko na verset 8: Bokonzi na ye ezali bokonzi na Nzambe, mpe lingenda na ye ezali lingenda oyo ezali ya bokonzi. Awa mosakoli alobi nini? Lingenda ya bokonzi ekolongwa te, mpe nkombo na yo ya bokonzi ekozala ete Tata oyo azali kopesa toli, oyo azali Prince de la Paix. Mpe soki tosangisi makambo oyo nyonso, matatoli oyo ya bato na Nzambe nyonso tu ezali kaka moko, ezali kaka moko, mpe tokoki koloba ete Nkolo, na kotalaka bilombi na biso na tanke bato, kasi yo osi olobaki kouta kala mwango na yo na nzela ya basakoli na yo, na nzela ya kokambama ya Molimo Santo. Amen. Mpe na ntango moko yo ozwi bato oyo bazwaki maloba oyo nyonso, mpe bango batie yango na lolenge ekoki. Amen. Amen. Quel privilège Dieu nous a accordé. Oyo ezali lokumu nini Nzambe apesi biso mpo na kopesa biso bolingo oyo ya solo euti na liloba na ye, mpo na liloba na ye, liloba oyo na solo. Na lolenge ekomaki na 2 Thessaloniciens chapitre 2, mpo nete bango bandimaki oyo ya bosembo te, Nzambe atindelaki molimo oyo ya kozimbisa bango, na verset 10, mpe yango ekokisami na ndenge yango ekomami. Liloba na Nzambe, yo okoki kokabola yango te, yango ezali solo mpe ebongi na biso toyamba yango. Esengo nini na motema ya nani Nzambe atie bolingo oyo moko oyo ya liloba, lokola ete Nzambe ye moko akoki kaka kotia yango kati na biso. Esengo na moto oyo azali kotalela liloba ya Nzambe nyonso lokola ezali solo, ata oyo ekomami oyo ekomami ete na ntina na yango ete Nzambe na yo apakoli yo mafuta. Mpe esengo na moto oyo na nzela na yango emonisami na nzela ya molimo, moto oyo azali na kobanga te, oyo azali kopesa bandimbo na ye te, oyo azali kokweya te, kasi oyo azali kosala kotia liloba na liloba na esika na yango. Bato nyonso na Nzambe, ezala bantoma, ezala basakoli, bazalaki bato ya kokanisakanisa te. Ezalaki bato na Nzambe oyo bayebaki mwango na Nzambe oyo ya likolo, mpe bango balobaki mpe bakomaki, batindamaki na nzela ya Molimo Santo. Nandimi ete Nzambe abongwani te, mpe ngai nakokende mosika, mpe nandimi ete molimo wana oyo ezalaki na basakoli nyonso mpe oyo ezalaki na bantoma, molimo moko wana mpe yango nde etambolaki na Frère Branham, molimo wana mpe yango ezali kovanda likolo na biso mpona tokoka komona liloba ndenge bango bamonaki yango, tokoka na bososoli lokola bango basosolaki, tokoka kozongisa yango na esika na yango lokola bango basalaki, na ntina ete nyonso ezala solo. Kasi yango ezali bolamu mpo na Nzambe oyo ezali na motuya. Ebongi na biso ete totika liloba oyo na ndenge Nzambe atie yango na mwango na ye, mpe biso moko tokoka kokɔta na mwango oyo. Tokoki kotala makambo mosusu, kotanga makomi mpe ebele, kasi lelo biso oyaki awa mpo na yango te. Lelo toyaki mpona tobondela Nzambe, tobondela ye, tobondela Nzambe mpona ete apesa biso ngolu, apesa biso ngolu mpona ete biso ete tokoka komitika na mwango na ye, na ntina ete biso tokoka kotia liloba na liloba na esika na yango, ezala bokokani moko likolo na mosusu, na ntina ete Nzambe azala na bopemi katikati na biso, aza na kanda te, me apambola biso, alakisa biso, abikisa biso, lokola ekomami ete ezali ngai nde nazali kolakisa yo nzela nini oyo okolanda. Ezali 48 na verset 17. Kati na biso, nani ayebi nzela mpe nani ayebi eloko nini tokosala? Biso tozali kotalela kaka Nzambe, biso toyebi eloko moko te. Liboso na Nzambe, nyonso oyo boyeba na biso ezali pamba. Ebongi na biso totangisama kowuta na Nzambe, lokola ekomami ete ebongi na bango nyonso balakisama na Nzambe. Mpe biso tondimi ete bana mibali nyonso na Nzambe, bango balakisami na Nzambe na nzela na molimo, na nzela ya liloba. Mpe soki moto azali kokanisa ete bongo tanga makambo oyo ezali kati na Bible te, ezali ndenge wana te. Toza déjà na mpasi ya kotanga makambo oyo ekomami, me yango ekoki na biso. Soki oyo nyonso ekomami, tokoki na biso kondima kaka oyo ekomami, tokoki kondima makambo mosusu te, mpo nete Nkolo alobaki ete na katikati na basango malamu ete Nkolo. Le Seigneur, dans ce psaume, Na nzembo kuna na bapsaume, comparé à Ésaïe 53, soki otangoli, otali na Esaïe 53, kuna elokomami ete na nzela kobikitisa na ye en tant que mosali, ye azalaki ata na eloko moko te ekokaki kobenda miso na bato. Azalaki moto bazalaki kobwakisa, bato balingaki kotala ye te. Kasi na psaume 45 na verset 3, balobi ete ye nde moto wana azalaki kitoko lokola motu moko nano amonana bongo te. Moto oyo bato babwakisaki, ezali kaka ye moko nde atombwamaki. Oyo azali na ntina te mpo na bamisusu, bazali kobwakisa ye. Ye wana nde bamisusu bazoloba ete oyo ali libanga vraiment ya mokonzi, ye aleki kitoko katikati na bato nyonso. Na ntina na yango, biso ozali kozongisa matondi na Nkolo mpona ete bato bazali koyoka mpasi komona ete Nkolo amemaki nyonso na mapeka na ye na ntina na biso, abetamaki na ntina na biso, azwi bapasi nyonso na ntina na yo, na ntina na ngai. Ezali nde ye na nzela ya nani mokili ekokima, mabele ekokima. Kasi elongi na ye babetaki yango mpe ebebisamaki, mpe bato bakokaki kotala ye te. Comment est-ce que ce sera le jour Mokolo yango ekozala ndenge nini ntango bato bakomona elongi na ye mpe bakoyeba? Ezali oyo biso oyo tozalaki kobenda mandefu na ye, oyo tozalaki kobwakela so, oyo biso azalaki kobeta, oyo biso ozalaki kotuka, mpe biso azalaki koloba na biye: "Nani yango abeti yo?" Ekozala lolenge nini ntango bakomona ye, bato oyo nyonso bakei na ekulusu wana, ntango esambisama ekozala, mpe wana avandi na bokonzi na ye lokola mosambisi, mpe bato nyonso bakomikitisa liboso na ye mpe bakotatola ete ye azali Nkolo? Tika ete Nzambe apesa biso ngolu tolinga ye mpona ete ye alingi biso. Elobi ete yo telema mpe tambola mpo na ntina oyo ezali solo, mpo na kokengela oyo eyali moyengebeni, mpo na ntina oyo na solo. Linginda na yo ezali ntina yango. Bulisa bango na liloba na yo, mpo liloba na yo ezali solo. Jean 17 17. Ezali te boyebi oyo ezali kaka ya ndenge wana, kasi liloba na Nzambe ezali solo. Liloba ezali emoniseli, mpe yango ifo emonisela na biso na nzela ya Molimo. Psaume 45 na verset 5: bongisa mopanga na yo, oyo ozali mobundi makasi, mpe nkombo na yo ezali oyo ya bule, Conseiller, Tata oyo na libela. Tala oyo azali moto oyo ya makasi, tia mopanga no pembeni. Tika ete Nzambe apesa biso ngolu tokoka komona lokola ete molongi ya Golgota, mpe tomona ye na kondima. Que nous nous détournions de nous et que nous le regardions avec certitude. Tomibwakisa miso na biso, kasi totala ye. Ye nde azali molongi mpe ya kosala biso ete tozala bolongi. Ye amemamaki na nzela oyo ya komikitisa. Ye akokaki kopona eloko moko te. Il pouvait tout au plus dire: Ye akokaki koloba kaka ete: "Mokano na ngai te, kasi Nkolo, tika te mokano no ekokisama." Akoloba ete: "Soki ezalaki na ntina ete mpasi oyo elongwa liboso na ngai." Me kasi na ntina na biso, ye ebongaki amela oyo kupu oyo. Ye akufaki mpona ete biso tozwa bomoi. Na ntina na yango, biso tolingi vraiment komikitisa liboso na ye. Ezali te mateya oyo biso ezali koyoka, ezali biso koyoka, kasi ebongi ete lipamboli na Nkolo ekoka komonisama mpona ete nkombo ezwa lokumu, oyo asekwaki mpe azali kozonga, mpe biso tokutana na ye, tokoka kobika na ye elongo, mpe biso tokoka kososola ye. Kotaleka na nzela makomi te, kasi biso sasa epi tomona ye na ndenge ye azali, tobika na ye elongo. Oyo expérience oyo ekotika libela libela na bomoi na biso, mpe biso tokozongisela matoni. Ezali kosimba ngai na motema mpona ete mikolo etikali liboso na biso. Tozalaka baoyo tozali kobika kaka koyoka kaka liloba na Nzambe te, kasi tokoka kobika libiki oyo Nzambe abongiseli biso, na oyo ye alaki, tokoka kobika yango na nzela na ngolu. Tika ete Nkolo akopesa biso na nzela ya ngolu na ye. Nkombo na ye monene ekumisama. Amen. Totelema mpo na kolomba. Tata na biso ozali likolo, tozali koloba na yo merci kowuta na motema na biso mobimba mpo na liloba opesi biso na ntango oyo. Tozongiseli yo matondi mpo na maloba na yo kitoko, mpo nete yo ozali kosala mpe yo ozali kobenga baoyo ya yo mpe ya kobenga bango ete bakoka kobima na oyo ezali libebi mpe ozali kokotisa bango na bokonzi na yo. Toli kozongisa mpe kotombola nkombo na yo, mpe tozongisi matondi yo Nkolo mpo na baoyo nyonso oyo ozali kobenga na mokili mobimba, na esika na esika yo ozali koyokisa baloba na yo mpe ozali kobenga baoyo ya yo babima. Mpe tozongisi matondi mpo na moumbu mosali na yo oyo yo obengaki mpe amemeli biso liloba na ye, mpe ezali kosala ete biso tokangama na liloba na yo na ntango na biso, na ntango oyo ezali ya molili. Nkolo, toyebi te biso tokozala na yo na etumba oyo biso tozali na yo mpe tokozala balongi. Na ntina yango tozali kosenga ete yo sunga bandeko nyonso baoyo bazali na bosenga, Nkolo, oyo baya na posa na oyo bazali kobela. Toyebi te yo nde okobikisa bango, mpo nte yo alingi monganga monene mpe oyo ozali kobikisa biso. Tobondeli yo na nkombo na Yesu, amen.